plonger nzoto na nga na makila neuf mesia pe na plonger ndako na nga na makila neuf mesia ndako na nga esantisama molimo na nga esantisama nzoto na nga esantisama parce qu'il était écrit dans 1 Timothée 4:5 tout est sanctifié par la parole et par la prière nyonso esantisama na kombo neuf mesia na kati ya ndako na ngai na kati ya motema na ngai na kati ya nzoto na ngai na kati ya miso na ngai na maloba na ngai nyonso esantisama tout est sanctifié par la parole et par la prière nyonso esantisama na kati ya ndako na ngai au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oza kosenga makila esopa na sikoyo aleba na kobelela makila bana kosala nettoyage sikoyo esala nettoyage ya bapense ya mbindo esala nettoyage ya bapense ya ekobo bapense ya lolendo bapense ya hypocrisie bapense ya koyina bapense ya kochola bato bapense ya mabe nyonso ebana kosokwama alesenga makila abeleli makila bana kosokola bapense ya lolendo bapense ya lokuta bapense ya bosoto bapense ya impurité bapense ya impudicité bapense ya perversion nyonso oezalaka na kati na ngai makila bana kosokola esokola conscience esokola inconscience esokola molimo na ngai makila bana kosokola bele besenga makila ebana kosokola yo ebana kopurifie elokola nyonso ezalaka na base nini eza na base oyo epesaka makanisa mabe makanisa bapense empirique makanisa koboma bato makanisa koyiba makanisa kotonga makanisa koyina makanisa ya impurité na kati na yo eza na base surtout un esprit eza na esprit mobima eza na nsima wana yedeyaka na bapanisi wana kaka makanisa lolendo na kati na yo makanisa koboya bato na kati na yo ondimaka baninga te na kati na yo motema likundu na kati na yo jalousie na kati na yo hypocrisie na kati na yo oza na makambo makasi eza esprit mobima eza na kati na yo oza kosenga makile bana kolongola elongola batrace wana elongola baeffet secondaire emonisaka na libanda molimo eza na kati eza komonisama na bizaleli makanisi ya mabe emonisamaka na maloba makanisi ya mabe emonisamaka na etamboli makanisi ya mabe emonisamaka na kotalaka bato kaka miso ya mabe miso kaka ya méchant miso ya kodongola eza apatia esprit wana makanisi ya mabe emonanaka na kati ya maloba makasi maloba ya mabe maloba ya venin maloba ya vipere ebibaka na kati ya loloba nao oza kosenga makila mesia ebana kosokola elongola nini eza na base oyo eza na base ya bapense emonanaka na comportement wana eza kati na yo comportement makambo makasi eza apatia esprit wana comportement lolendo eza apatia esprit wana ya kozanga otosaka baboti te otosaka ata basali na nzambe te eza apatia eloko eza na kati ya makanisi oza kosenga makila ebana kosala nettoyage esokola bapense na ezala pire ozala sans colère sans hypocrisie sans animosité tango kotombola maboko no mpe ezala pembe motema na opembe yango lelo sambo ekomata mpe ekolumba solo malasi liboso na nzambe na bomoi bana kosenga makila bana kopurifie bana kosanctifier parce qu'il est écrit tout est sanctifié par la parole et par la prière na tonga lelo makila bana kosala mosala wana bana kosanctifier consacre na yo nyonso mbindo ebimba nyonso mbindo etika yo koza kosenga présence na molimo na nzambe sikoyo et ya kozwa esika ya bapense pervers bapense impire bapense malveillance evandaka bana kosenga sikoyo molimo na nzambe bana kokita moyo ozo ba révélation ezalaka te moyo nzambe alobelo ezalaka te soki ozala bapense mabe okobana kozwa kaka bakoshemar bandoto ya mabe bandoto ya satana bandoto ya bipembe bandoto ya salite puisque la kati ezalaka bapense impire soki ozala bapense impire baesprit impire ekolanda yo mon frère ma sœur esprit impire ekolanda yo parce que na kati ozala bapense impire esprit impire ekolanda yo bapense impire ebelaka baesprit impire. Voilà pourquoi na kata tonga lelo oza kosenga bango molimo na pureté molimo na sanctification azwa esika kata na tonga lelo bana kosenga molimo na nzambe na douceur oza kosenga molimo na nzambe bana ko inviter présent ayako kita kati na yo ayako tondisa yo ayako lakisa yo ndenge balobaka ayako longola makanisi mabe kati na yo ayako longola lolendo kati na yo ayako longola lokuta na monoko na yo ayako longola etabolo ya mabe wana ayako longola makanisi mabe na motema na yo molimo na nzambe abana kozwa place na kati ya motema na yo abana ko contrôler ba emotion na yo oza kosenga molimo na nzambe na posa na yo musungi bala boya kala kosunganga admirable conseiller yala ko pesa nga ba conseil na ibandenge balobaka pesa nga conseil na ibandenge bavona kala libala pesa nga conseil na ibandenge ko se comporter pesa nga conseil ya malabo na ibandenge balataka molimo na nzambe na bamoy molimo na force pesa nga force na bimana lokuta pesa nga force na bimana kotonga pesa nga force na bimana katali kelemba likelemba na kota ila 5 ila 6 likelemba kotonga kapatu na sina lembi molimo na nzambe pesa nga makasi na bimana katali kelemba kotonga na kata ekiria bato kotonga kana
telefone mikolo nyonso na bima na kata likelemba ona kota likelemba ko sosola kami bali ya bato likelemba ko vandela kama kombo ya bato pesa kama kati na bima na comportement ya ba boîte de nuit na longa na kati na via yo ya milangwa na longa na kati na fornication pesa kama kati na bima na kati ya oyo na kota nango na kati ya perturbation na kati ya via masturbation pesa kama makasi na makata kama moko na kokite bele mesala lo sambola mwibu na force peso makasi obima na kati ya comportement yango de bloca délivrance yango doza ko kedete liboso na bozambe yango doza ko tourner mikolo nyonso aro yango de tali na base ya bakoshema eza na base ya babare de nuit eza na base ya kolia na butu eza na base ya komona bibemela babutu eza na base komona kabaza kolando na bandoto na butu parce que na kati oza na biloko oyo mon frère ma sœur oza ko kene musika oza ko tinda moto na kisangani oza ko tinda moto na bandudu likambo eza na bandudu te eza na kati ya motema na yo base eza wana na kati ya tonga lelo bana ko super motema na yo bana ko senga présence ya molimo na nzambe ako peso makati okabona na biloko wana okabona na comportement na obimisa makanisi mabe wana okabona na kati ya ekili wana olungo na kati ya comportement na parce que nzambe aza na posa asala aza koka kosala te molimo na nzambe aza komona territoire ezali occupé aza komona place ya yaka kovanda eza occupé na kanda eza occupé na zuwa eza occupé na lolendo eza occupé na kindumba eza occupé na makanisi mabe okangela bato motema baza na kati ya esika na moye aya eza territoire eza occupé aéroport eza occupé na bapense mabe eza occupé na orgueil eza occupé na animosité eza occupé na fraude moye bolimo na nzambe akokisa esika na ezali te na kati ya tongo lelo bana kosala nettoyage bana kopisa bolimo na nzambe naza na posa okita naza na posa yaka kita kati na ngai naza na posa opelamba naza na posa na yo bana kosenga bana koinvite bolimo na nzambe ayokaka aza koyoka yo akokita kati na yo azwa esika akontrole ba émotion azwa esika akontrole ba sentiment azwa esika lelo akontrole ba pensée bolimo na nzambe naza na posa na yo yakana kosunganga naza na posa na yo kitisa ngwa na yo na kati na ngai lelo kitisa bokasta yo na longwa na bondumba kitisa bokasi na longwa na milangwa kitisa bokasi na longwa na lukuta kitisa bokasi na longwa na kati na ténèbres bolimo na nzambe yakana kozipa ngai yakana koposele ngai kota kati na ngai na kati na tongo lelo bele senga présence ya bolimo na nzambe ayako soutenir yo quand la chair est faible l'esprit est disposé oza kosenga présence taye ayako conduire dans la vérité lui qui connaît les chemins oza na posa bolimo na nzambe apeso makoki oyeba kobanga nzambe na nzoto kobanga nzambe te parce que nzoto ebangaka nzambe te nzoto etonda baposa ya bokesele bolimo na nzambe ya bomoi aza na posa kaka apesa nzambe lokumu senga bolimo na nzambe akozwa place kati na bomoi na yo senga bolimo na nzambe ya bomoi yesu olobaki nanu bosengi te osengi nanu te yo osengaka kaka lipala osengaka mokanda na kobota senga na tongo lelo senga bolimo na nzambe yesu olobaki bosenga bakopesa bino boluka bokozwa bobeta bakofungola nani papa kopesa mwana na ye libanga soki akosenga lipa nani papa kopesa mwana na ye nyoka soki akosenga mbisi nani osenga molimo na nzambe te senga molimo na nzambe eloko malamu molimo na nzambe yango ekosunga yo mokambi malamu motambisi malamu akokonduire yo dans la vérité akopesa yo maturité akopesa yo obéissance akopesa yo kondima akokomisa yo nouvelle créature akokonnecte yo na nzambe na nzela molimo na nzambe kobana kozwa barévélation soki olaleli ya butu okozwa barévélation okozwa bandoto kouta epai na nzambe akotalisa yo mwana na ngai tala batieli yo danger batieli yo motamo mwana na ngai tala na butu baki kokotela yo na bondoke oyo bakotaki bazalaki bato bazalaki bapuku te akotalisa yo identité akotalisa yo makambo koya dans 2 ans na 1 année akotalisa oyo koya lobi molimo na nzambe akozala wana mpona kosunga yo ye azali kamera aza kokontrole nyonso esengeli azala wana okozala surpris te na divorce okozala surpris te na maladi okozala surpris na liwa te nyonso ekolinga koya molimo na nzambe akotalisa yo meme réunion basali na bandoki contre vi na yo ya kotalisa yo bana kosenga présence ta ye akokonduire yo na kati na vérité oza kosenga présence ya molimo na nzambe na bamoi ye azala wana mpona kotambusa yo azalaka wana mpona kodirige yo azalaka wana abela kopesa mposa kobondela ozala moto akobondela mikolo nyonso ozala moto akopesaka nzambe repo akobondela te o apesa mposa komedite liloba na nzambe ozala moto akomedite liloba na nzambe butu na ntongo na poko bana komedite mikolo nyonso obimaka na ntongo oza komedite meme na kati na train oza komedite liloba na nzambe na retour na yo avant olala pongi ozala moto akofungola biblia na yo obana kobondela kape oza kotanga liloba na nzambe molimo na nzambe nde asalaka mosala wana ozala mwasi ya louange na adoration ata oza kolamba fufu ata oza kosokola na douche na kati ya monoko no adoration ekozanga te louange ekozanga te ntango nyonso na kati ya monoko na yo
kozala na présence ya Nzambe pe kozala concentré ça la kokimaka musika makanisa mabe ekokimaka makanisa kolula ekokimaka pe mabe okimaka kaka a partir ya musala wana ya ba prière na a partir ya musala sainte pe kosala na kochaka louange pe adoration yango ekokimisa posa ya nzoto ekokimisa posa kotonga ekokimisa posa kolula ekokimisa ba posa nyonso ya mabe muri mona tamende akosala ka musala wana oza kopese merci pour ya ju possession az autres yo bana kopese merci pour ju possession az autres yo bana kopese merci parce que ye akiti na kat na vina yo oza kopese merci oza koba merci muri mona Nzambe merci pour na kozwa contrôle na katia tongolelo merci parce que yo ju esika na kati na ngai oju esika makarisme mabe ezalaki oju esika kindoke ezalaki oju esika kanda ezalaki oju epai découragement ezalaki oju epai distraction ezalaki oju epai lolendo ezalaki oju epai moyibi ezalaki oju epai lokuta ezalaki na peso merci na peso merci na peso merci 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 parce que tu es là encore ce matin nous te disons bonjour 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 parce que tu es là au rendez-vous merci parce que tu prends le contrôle merci mon ensemble nous te disons merci encore infiniment merci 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 Nzambe apambola biso baso lisusu na kati ya tongolelo Nzambe alingaki akumbela biso bongo na kati ya tongolelo esengeli kitozwa etape wana poto pusana pene na Nzambe na kati na bozalisa na Nzambe bakotelaka ndenge wana Nzambe apambola biso baso panda eke tozali lisusu présent na présence ya Nzambe tutikala be na kati ya titidi wana avant kokota na kati ya mabondeli tokozwa bongo liloba na Nzambe tokotanga na kati ya liloba na Nzambe kozali verset ekokoma biso na kati ya mabondeli lisusu na tongolelo tokotanga bongo na kati ya Psaume 84 à partir ya 6 kino 7 na kotanga bongo. Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée des Baka, ils la transforment en un lieu plein de sources et la pluie la couvre aussi les bénédictions. Donc il y en a 8. Tout ce qui est 8. Leur force augmente pendant la marche. Et ils se présentent devant Dieu à Sion. L'Éternel Dieu des armées, écoute ma prière, porte l'oreille, Dieu de Jacob. Tout ce qui est là. Tokokotana kata mabodeli na tongo tokobondela lelo to bebisa milimu ya retard na makambo nyonso retard akobala retard akobota retard na bonzambe via chrétien ça na retard osali 10 ans 20 ans na bonzambe toujours retard na ko prier retard na ko comprendre volonté nzambe retard pour ko kamongo nzambe retard na makambo nyonso tout spirituel pe physique na kata tongo lelo tokobondela bombo na kombo na Yesu Christ Masia ko bebisa milimu no so ya retard wana na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth et pas osali ozako senga ko présence dans Nzambe bana kosi pa place ozali bana ko senga présence dans Nzambe se manifester la katanda kuna yo uza ko senga présence dans Nzambe présence dans Nzambe et enveloppé senga présence dans Nzambe nkulu na posa présence tayo na katanda kuna ngai présence tayo isika nazali présence na yo et enveloppé ngai présence na yo izinga ngai na sengi présence tayo et monana présence tayo ici pa place nazali présence tayo na rumela na présence tayo na katanda tongolelo senga présence sans Nzambe présence sans Nzambe est la manifeste na kachanda kuna yo présence sans Nzambe etali samba na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na kombo na Yesu to ko baby sa présence ya molimo oyo kotaka a partir ya bandoto na biso mingi ya bena ka molimo oto molimo ya ténèbres ya ba retard ya kana kata bandoto komona kata bandoto uzumuro mikuta mina kata esika na ba bomi mwinda bala moko ukumina kata molili na kata babenga na français obscurité na kata ténèbres molili izingio okomi invisible uzumona na kata esika na même fenêtre ezalité même porte ezalité tantôt na bala molili oza ko batata ko tepa ko tatabana ok na gauche ok na droite oza ko simba ba mur oza ko bona ni aller ni retour ni porte ni fenêtre ni mwinda nakata poto moni eloko andengala bien mina lesonya ezali moko ya ndoto ya mabe makasi babengi yango ndoto ya confusion basali sur alliance na molimo ya retard okoremarke na kati na yo komona sikoza moto moko okobana kosala ba effort mais obana kokoma te obana kotala be na ba confusion obana koboma nzoto mpo ozwa makambo oboma nzoto mpo obala oboma nzoto mpo oyebana oboma nzoto mpo bandima yo
bese zingaki yo. Bakomona talent na yo te, bakomona grâce na yo te, bakomona beauté na yo te, bakomona ba effort na yo te, bakomona marchandise na yo te, bakomona ba qualité na yo te, bakomona oyo nyonso oza kosala ata yo kokabela bato bakomona yango te. Ata osali boye bakomona yango te parce que oza na kati ya molili wana ekobloke yo moi en français eza te. Okosala mosala bakorécompense yo te. Okozala reconnu te mpe bakoyeba yo pe te. Même na kati ya compagnie bakoyeba yo te or que yo nde osalaka mosala kitoko, tu ne seras même pas reconnu na miso ya bato. Eza ndoto moko ya mabe ekomisaka bato na vie ya retard. Tokende kobrise mpe kodétruire pouvoir wana na kati na biso na ntongo lelo. Okobozela na kombo no spécial, oza koloba na kombo no spécial nake kobebisa alliance nyonso oyo basalisanga na kati ya bandoto na molimo ya retard. Naza kokende kobrise baconséquence na baeffet secondaire nango na kati ya libala na ngai, na kati ya compagnie na ngai, na kati ya commerce na ngai, na kati ya misala na maboko nyonso ngai nasalaka ezalaka toujours bloqué. Bamonaka baqualité na ngai te, mobali amonaka baeffort na ngai te, bato ngai bakabelaka ngai te, oyo ngai nasalaka bakipaka ngai te, na kati na confusion. Nake koprise yango mpe kwandela yango na kombo no spécial aleba na koprise na brise bandoto nyonso unga na mikutama na kati ya molili, na mikutama na kati ya lolende, na mikutama na kati ya ténèbre, na ndako ezanga fenêtre, na ndako ezanga porte, na ndako ezanga lumière, na mikuta na kati naza kwandela bandoto nyonso unga na mimona naza kotambola munde kufa na balabala na koti na libulu, munde kota na balabala na simbi na bamire, naza koluka naza kozunguluka kotana kotaki na posali naza kokene kwa anile bandoto wana na anile bandoto wana eza ndoto ya retard, anile ndoto wana eza ndoto ya freinage, anile ndoto wana beneme, anile ndoto wana na efface ndoto wana na longoli ndoto wana ndoto ekotisa ngai na kati ya retard, na anile bandoto wana anile ndoto wana beneme bana kwa anile ndoto wana efface ba conséquence nango, efface ba effet secondaire nango peko ko brise alliance wana, alliance basali sona molimo ya retard e bandaki mokolo wana, banda mokolo wana olotaki ndoto wana vina yo echangea banda olotaki ndoto na tanto obosana na ndoto wana puisque ozana kati na ténèbre même révélation na tongo ozwa te obosana ndoto wana na tongo nzoka di apata ndoto wana nde vina yo echangea apata ndoto wana makambo ekangama okoma bloqué bamonaka effort na yo te bamonaka kitoko na mobali na yo te banda mokolo na mbongo libala ekangama belembe eza apata ndoto wana alebana koprise alliance basalisa yo na molimo ya retard wana brise retard akobala brise yango retard akosala mosala brise yango retard akozwa permis de conduire brise yango retard akosala makambo nyonso ozalaka toujours na retard bana brise alliance wana na brise alliance nyonso yana molimo ya retard oyo basalisa ngai na kati ya bondoki oyo basalisa ngai na kati ya molili na mikutamaki na ndako ezanga mwinda na mikutamaki na kati ya obscurité na mikutamaki na kati ya ténèbre ezipa ngai na brise alliance wana na brise alliance wana na brise alliance wana na brise alliance wana na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus poza koluba na kombo na spécial sala lo sabola mon frère ma sœur na kopesa mitindo na ténèbre nyonso obscurité nyonso molili nyonso ezinga ngai ezinga étoile na ngai ezinga grâce na ngai ezinga destinée na ngai na commander molili wana et disperser lelo na disperser molili wana ezala disperser na disperser molili wana ezala disperser mais disperser ténèbres zinga yo disperser molili isipa yo disperser molili efina yo disperser yango poza kubana pesi ordre na molimo nanga ebima kati na esikala bene pesa ordre molimo ebima na kati na esikala molimo ebima na kati ya prison en retard na kombo no spécial na pesi ordre na molimo nanga ebima kati na esikala ona mikutamaki na kati ya molili ona mikutamaki na kati ya ténèbre molimo nanga bima kati na esikala na pesi mitindo je t'ordonne de sortir là au nom puissant de Jésus-Christ allez bima na kati ya prison ya molili na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus-Christ poza kopesa bisiko mitindo lumière na Nzambe eya siko poza kopesa mitindo lumière na Nzambe elokalize oyo poza kobenga lumière siko que la lumière soit maintenant allez maintenant ko prophétiser et je prophétise que la lumière soit maintenant dans ma vie la lumière entre dans mon mariage la lumière entre dans mes affaires la lumière entre bien mais ça le sang la lumière est contre la carte
kati na vie nanga, que la lumière entre dans ma vie, libéré kota, libéré nzambe, engalisa étoile nangai, libéré nzambe, engalisa elongi nangai, libéré nzambe, engalisa musala nangai, libéré nzambe, engalisa commerce nangai, libéré kita, libéré engalisa ngai, libéré kita, libéré engalisa ngai, que la lumière soit, que la lumière m'éclaire, que la lumière soit maintenant, soit dans ma maison, soit dans ma santé, soit dans mon mariage, soit dans mon travail, que la lumière éclaire mes ténèbres. Ça là le sambora, que la lumière éclaire mes ténèbres ce matin. Gloire à Jésus. Que la lumière éclaire mes ténèbres. Là où étaient les ténèbres, que la lumière éclaire, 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 éclaire mes ténèbres au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus, désormais, je suis éclairé. Désormais, Bakomunangai. Désormais, Batalanangai. Ekomonana. Désormais, marchandise nangai. Ekomonana. Désormais, Mobali nangai. Akomonangai. Désormais, fiancé nangai. Akomonangai. Désormais, chef nangai. Akomonangai. Désormais, directeur nangai. Akomonangai. Na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bibi ko bebisa. O nyoso mimona na kati na yo. Na kati ba poto na bandoto. Mulimu ya lanter. Mulimu ya tambula malembe. Osanga courage kuluka musala. Ovanda kaka na ndaku na mbetu. Banda ulala ka 12h à 13h. Matiro muluma lanter. Osanga conscience que âge pour ça ni. Vous aurez constaté que vous êtes responsable, au vent de la télévision, au vent de la carte, au vent de la mettre na couette, c'est le moli mona, aux ana mokanda, aux ana poto, aux ana nyosa pour ça, mais moli mona, et blocage et peso ranter. Koi koi, pares, et fallait son carte na metu, 10 ans, 20 ans, pour le kaka mosalate, au vent de la kaka les miettes, ils ont moli maya bondoki, pour y bloquer vino aux ana retard. Ah, Jésus pour ça. Utalaka calendrier te, utalaka montre te, mulimo na lanter, ina ba symbole lango na bandoto komona, ulota tanto, balakisa escargot, ulota tanto, balakisa yo caméléon, ulota tanto balakisa yo torti, asa moko na mulimo pa kana biloko komona moto avanda na ndako akipakate, yoka ndi ba kanga, bachela kata lanter. Na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth, uno kwa nile ndoto na siko, au nom puissant de Jésus, ino kwa ifase ndoto ana, ndoto no na lotaki, na kati na esika, na mona keba escargot, na mona ba caméléon, na mona ba mbembe, na kombo na Mesia, na nile yango, bana kwa nile ndoto na belembe, anile ndoto na, basali so alliance, na molimo en retard, basali so alliance, na nzela ya lanter, ba bloka vina yo, apata ndoto na, alipanda kwa nile bandoto na, anile bandoto anile bandotona, anile bandotona, anile bandotona, bandotwa lanter, anile yango, okima kambango, okomakate, bandotwa, anile bandotona papa, anile bandotona, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, allez briser bandotona, donc on a pas conséquence nango, briser bandotona, donc on a pas effet secondaire, briser bandotona, au nom puissant de Jésus, puis que briser alliance, basali sa na molimo lanter, basali so alliance na molimo na, et na molimo inapte, au vent de la inapte, au vent de la télévision, inapte, au sala camarade nandako, inapte, au vent de la carte, inapte, au vent de la masolo, il a parti ici kawana ba, au moins qu'il a bandoto, banda mokolona, basala yo condamné, aux la kaka ningola bambula, ou le kaka mosalate, bilo konyo sosolaka, il avance à kate, balako prise alliance wana. Prise alliance na ate obandi makam okeleke kaka malembe ba décision malembe bana ko rejeter esprit wana yango de emema molimo en retard na communiste messia prise ngona communiste messia prise ngona communiste messia pour ko sakola ko ba banda lelo na ko telema banda lelo na ko avancer banda lelo na ko kota banda lelo na ko koma esikana au nom puissant de Jésus-Christ na longoli molimo lourder na longoli molimo lanter na makolo na ngai makolo il faut ki mambango bana ko na makolo losko bana koloba makolo langa okokende kuluka musala motema nanga bana kozwa conscience maile langa zonga na kati nanga la communiste messiah na longoli poso nkoba likolo na ngai na longoli poso mbembe likolo na ngai we pesa nga kilo ya lanter na longoli yangolelo na longoli lanter na longoli lanter na longoli luder na longoli lanter na longoli yango bembe yango de pesa ka kilo likolo mokongolo ozala poso mbembe ozala mokongo nkoba likolo na yo eza luder eteka lanter moki mambango eza te ale longola yango
luder betaki kolona ngai echanga lanter na longoli yango na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus pozali ko sakola olubi nazali inapte bana lelo nazali déclaré inapte nga nazali apte makolo ekokima mango makolo ekosala musala maboko ekosala musala car la Bible déclare moto akolela motoki na ye na boyi molimo ona kati na ngai mais joie des ezali esprit mobimba mpe epai ezali na kobondela mpo na tila na yo. Je vais prier pour toi na kombo de spécial éternel Dieu naza kobondela mpo na tila na bana na yo nyonso ezali ya mwasi ya mobali oyo avandi na kati ya ndako avanda atie molimo oyo ya lantere molimo na mbembe koyikoyi mpona koluka mosala molimo ya parese avanda kaka na kati na kowete banda ntongo tina pokwa vacances esilaka te bonge esilaka te mbula na bambula avandisami na kati ya esika naza kobondela kaka lokola mosali kati na bilanga na yo naza kobimisa na kati na esika wana naza kotelemisa yo siko place oyo ofandisami au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth allez telema maintenant prends courage maintenant au nom puissant de Jésus na ordonné na molimo no ebima kati na esprit wana na fongoli yo siko miso na fongoli yo conscience na fongoli yo mémoire na longolio kazaka wana na longolio poso mbembe na longolio mokongo koba au nom puissant de Jésus-Christ allez mapoko no ebana koninga na siko makolo no ebana kokima mbango siko ou récupérer retard siko allez reçois l'onction d'accélération reçois l'onction d'accélération reçois l'onction d'accélération na libérer onction accélération allez panda siko vite motema ebana ko beta duku ou récupérer retard à 10 ans récupérer retard à 5 ans récupérer reçois l'onction d'accélération avec effet immédiat allez ebana kate sikana. Merci Saint-Esprit de Dieu au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na kombono Yesu Christ Masia na Nazareth, puis ko bémisa, ko détruire esprit surtout ya manque d'évolution, où il faut y accater la vie na yo. Bambula la bula au change akate, on a retard à makambo nyoso, retard à vie de prière. Bani bo banaki na ba koma ba pasteur. Bani bo banaki na ba koma ba choriste. Ba koma ba intercesseur, ba koma ba diacre. Mais vous êtes toujours bébé spirituel, vous avez la évolution, vous avez la évolution, même spirituellement, même matériellement, évoluer à côté. Vous avez vie à blocage, na kata mental ba bloquage. Vous avez même temps pour consommer bilo qu'on a au sommet à côté. Qui le vous avez la télévision en noir blanc. Qui le ba fauteuil en vous avez 30 ans. Vous avez quand même fauteuil. Même bilamba au consommer, mais vous avez un bon, vous consommez bilamba c'est côté. Vous avez toujours ba bilo comme ancien mode, ba ancien ba titi o ya kala ici là. La télévision noir blanc. Makamolo kaka ya kala. Vous êtes hors série. Hors de la réalité. Pas d'évolution, pas de changement matériel, financier, spirituellement. Même là, tout est génératé. Là, comme il faut avoir délivrance, parce que notre Dieu, c'est un Dieu d'excellence. Vous avez brisé alliance mémoire na kati ya makambo akala bakanga ngai na kati hors série naza kobiba na prison na tonga lelo na kombo de spécial na kati ba chaîne interne nyoso we lungola ngana za hors de la réalité nazala kana page te nazala kana histoire kaka ya kala nazala kaka na ba page akala nazala ko pasola na pasoli page wana na bimi na kati na esikana na lungola kati alliance nyoso na molimo nyoso ya marque d'évolution na kombo de Christ au nom puissant de Jésus na kombo de Masia na Nazareth peza ko bondela pona tina na yo nkoloza ko bondela pona tina na mwana na yo moko ya mwasi ya mobali ko kutamina na kati ya état oyo ya marque d'évolution spirituellement matériellement financièrement naza ko bondela pona tina no epa no zali sami au nom puissant de Jésus-Christ na longoli voile macha ale voile et pasuka siko na kombo de Christ Messia ale bana ko bona siko vision bana ko bona siko mokili ya sika bala ko siko monde ya sika zala libérer ba eka ekoya spirituellement ekoya matériellement ekoya financièrement ekoya via esika ekota yo pe o changer changement ekota na nzoto changement ekota na ndenge koloba ekota na ndenge ko sambela ekota même na kata ndako ba kita sika ekota bilamba sika ekota ba teba sika ekota au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tu as droit à l'excellence, tu as droit à la gloire. Changement matériel, financier et dans la partage au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. La combo de Yesu Christ Masia. Au nom puissant de Jésus.
Au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, na kombo na Yesu Christ Masia. Okeko pesa sikoyo, mitindo, na ndoto nyonso mabe, oyo milotaka, na kati ya esika, oza komona magorodo, oza komona bangulu, oza komona poto na kati na esika na bandoto ozindi. Baza kotelisa yo donki bongo, ezali moko ya maladie spirituelle. Ezali moko ya baswiri ya kozali kobloke bénédiction. Ezali baza kotalisa yo ozosakana na masumu. Osakanaka na masumu. Baza kotalisa état d'âme na yo. Eza na bapéché ozopesa occasion. Eza na bapéché oyo oza na kati nango. Tanto eza na bapéché oyo elingi koyela yo. Ozosakana na kati ya bapotopoto. Oske ngulu asakanaka na kati ya potopoto. Na magorodo elingaka potopoto. Yango isika ya bosoto nde isika yango ivandaka. Soko muli bandoto la ndenge wana mon frère ma sœur. Eza moko ya ndoto mabe oko remarquer physiquement ba opportunité nyonso ke bana koyela ba porte ouverte. Ata omonaki fiancé li ko bala fiancé ko kima. Ata ba promettre mosala bo embauche ba ko zo suta mosala te. Ata occasion moko bo ibona liboso oko lupe yango parce que oza na kati ya bosoto, na kati ya ba poto na isika bosoto. Moye bénédiction ezala localisé et localisé au cadre de ces cas-là, exacté. Ils ont un symbole de ma vie, la poto, maya salité, banyama empire, cadre de ces cas-là. La tonga de l'eau, ko brise ba ndoto na kombo na spécial poko bonza longo na ngai na kombo na Yesu Christ Masia na ke ko brise na tonga lelo ba ndoto nyonso poto ya maya salite ona bimona na bangulu na bimona na magorodo na ba grenouille o ikomisa ngai ba manque d'opportunité ezali saka ba opportunité ezali saka ba occasion et vali saka na kati ya via retard ba mbula na bambula na ke ko brise ba ndoto na ale brise ba ndoto na brise ba ndoto komikuta na kati ya poto bandoto komikuta na esika ya bosoto bandoto komikuta epa bangulu basali na brise bandoto na nile bandoto na brise alliance nyonso o basali saki ngai banala lota ndoto na bapote kangamba banala lota ndoto na ba opportunité ekimanga na brise alliance nyonso o basali sangai na monimo arrêta na kata butwana na brise yango brise alliance wana mokolo wana kaka banda mokolo wana bapote kangamba banda mokolo wana fiança boya yo banda mokolo wana démarche bapesa ki rendez-vous bakobenga o banda mokolo wana batikala kobenga o te na rendez-vous wana eza pata ndoto wana andele ndoto wana papa andele ndoto wana mama andele ndoto wana papa eza na eloko ekota eza eloko esalama na kombo na Yesu Mesia pe kokela ko andele soki ezali te ndenge wana ezali baza kotalisa oza na kata eta ya mabe oza na vie ya mabe vie ya bosoto tanto eza fornication vie ya bosoto tanto ezali ba pornographie vie ya bosoto tanto eza na banyongo ya bato vie ya bosoto tanto eza na vie ya sainteté te bakolakisa o bandoto ya poto na bangulu soko oza na vie ya sanctification te bana ko renoncer na ba bosoto wana oza ko senga makila ne Mesia bana ko sokola concert na yo e sokola am na yo kata tonga lelo e bana ko longolo na kata poto wana na kata mbindo wana oza senga makila bana ko senga makila e sokola bosoto e longola mbindo nyonso e longola impurité nyonso ezali kola molimo na ngai oza ko empêcher ngai na avancer oza ko bloquer ba opportunité o ekanga ba porte likolo na ngai naza ko sokola wana makila e longola ba poto nyonso izipa elongela ngai ba poto nyonso e mema impurité na ba dossier na ngai e mema impurité na ba vie na ngai nyonso ya ministériel na ba démarche na ngai administratif makila elongola poto wana elongola impurité wana na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus pour prophétiser nazali pire la tonga lelo parce que la Bible déclare ne déclarez pas impire ce que Dieu déclare pire nazali impire te bana tonga lelo na kombo de Yesu appelle nazali ko sakola au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth ete makambo kitoko eko kimanga lisusu te pe nazali ko sakola ba porte ezali kokangama efonga masiko na kati na vie na ngai au nom puissant de Jésus bana ko salo sambwana bana ko sakola banda lelo makambo kitoko eko kimanga te ba opportunité ezala fiançailles fiança ko kimanga te ba rendez-vous kitoko na kokuta nango na ko kelekelo na suka ba ko zwanga na musala wana ba ko ndimanga na entretien na ba ko benga na intervention na ba ko rappeler na téléphone na kombo de Yesu Christ Masia ba porte o ekangamaki efungwa mana tonga lelo efungwa mana tonga lelo efungwa mana tonga lelo au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus gloire à Jésus ba porte
Kangamaki Ezako Fongwamba, et Papa Borakio Bakolukayo, au nom puissant de Jésus de Nazareth, Bakombo na Yesu Christ Masia na Nazareth, puis que quand il est bandoto nyoso bondoki, ya retaro mona kauza ko matangomba okiti, o mona ko kima kambangu okomakate, za moko na bilemba ndoto areta ko matakangomba okiti, o matingomba okiti. Okimakambang okomakate urataka bis mikolonios na bandoto urataka avion urataka très bien bita bandoto mabia esprit ya retard parce que ça alliance na retard omona ko ulati uniforme noir blanc na bandoto ulataka uniforme ya noir blanc tantôt chip ya noir na blouse à pembe tantôt pantalon noir na blouse à pembe parce que ça via kala retard omona ko uzana kat na école parce que ça examen professeur aïe abariko récolter ma feuille. Yo aussi c'est noté. Ok, on peut ta feuille pour se faire albi na consulter c'est trop tard déjà. Il a esprit à retard. Na tonga le kosa lo samba na longo ngai. Parce que alliance na retard bana mokoloana. Au nom puissant de Jésus-Christ. Bana ko kuna kwandile bandoto ana. Na ke kwandile bandoto nyoso. Ya retard. Parce que c'est na alliance na retard. Bandoto la mimonaka. Na la takaba uniforme noir blanc. Bandoto la monaka. Na kiba kambangu na komaka te. Bandoto na monaka. Na mataka ngomba na kitaka na se. Bandoto na monaka. Na salaka examen. Bandoto ba pesi ba feuille. Oanga feuille baboy ko zwango. Na brise bandoto na. Bebe bana ko brise bandoto na. Brise alliance. Basali sakanga. Na brise alliance. Basali sakingai. Na kacha bandoto. Na brise alliance na retard na brise yangolelo na brise alliance na brise alliance doso ona mimonaka na rataka ba metro ona mimona na rata train na mimona na rata masua na mimona na rata bado na mimona na uniforme ya noir blanc na mimona na kat na kelasi ba kabeli ba feuille ba zongisi ba feuille uanga examen ba boy ko zongo na professeur na nile bandoto ana na effacer bandoto ana na nile bandoto ana na effacer bandoto ana na nile bandoto ana na brise alliance bien mais sala lo sambo na tonga lo sala lo sambo na zako bonde lao brise alliance na ikosa muri mo retard akobala retard akobota retard akotonga retard makambo nzambe na makambo nyoso retard na ba département nyoso retard na ba domaine nyoso e banda apata bandoto brise alliance na brise alliance na renoncer na molimo retard na renoncer na molimo retard au nom puissant de Jésus pour la prophétiser. Na cause la lisusu na retard na vinangai banda lelo na cause na retard parce que solo baki na cause la motute na cause la mokila te na cause la toujours motu to cause la mikila te to cause la toujours mitu na combo de spécial na rejeter moli mono so retard na rejeter mon combo de Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo so Christ Masia na Nazareth. Au nom de Jésus-Christ. Vous allez libérer ce que moi excellence c'est quoi. Moi excellence est la partage tayo. Place vous allez na kombo la polati na biso basso. Ko la kombo la polati na bana na onyoso. Bana na kata biso na ligne. Na kata tambalelo. Bana no basso va participer na biso na kata lo sambo nsambe la baboy. Dikete lo boko na ngwebe la ko kitali ko na biso basso. Na bana na onyoso Seigneur. Bakuta na kata makambo oyo. Na kata échec, na kata humiliation, na kata mokere, na kata retard à kozwa mukanda, retard à kobota, age poussane, retard à kobala, enseignement en d'ici, retard ne soit kosala musala, retard à kotonga, retard à kozwa permis d'école, retard à kozwa auto-école, retard à kobeni sabana na Afrique, retard à makamonos na département noso, oye uti apacha bondoki, oye uti apacha molili, na tongwa lelo, na keko kwesa. Par la puissance de la parole de Dieu, où ils allaient marteau, où ils allaient moto, kubuka, kubebisa, nyoso ba sala, nyoso ba luba, nyoso ba déclara, nyoso ba condamna, nyoso ba proclama, ba incantation, ba cérémonie nyoso, bisala sala nyoso ba luba, pour te battre dans la situation, kolo bena nguya li loba na yo, na ye ko broyer, ko brûler, ko broyer. Brûler, on soba kunda, on soba bomba, on soba sakola, baloba maloba, akozwate, baloba maloba, akobongate, bakunda biloko, nakata mulagi, bakunda biloko, nakata nzungu, bakunda baloba ke tokunda oya libala, tokunda oya mbongo, tokunda oya musala, tokunda oya biloko nyoso tu eza kata na babele. Na yeko boye ba cérémonie, kwa nile maloba, na nile na nile maloba malédiction nanya loba ezala kokwa mwasi ezala mama botayo ezala papa botayo ezala mobali akala
Nire maloba na bango. C'est ma parole prononcée. Ma parole déclarée. Ma malédiction de fer na longoli. Ma malédiction non accomplissement na longoli. Malédiction non avancement na longoli yango. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Malédiction régression na longoli yango na combo de son clic Massia na Nazareth. Allez, reçois l'onction de l'accélération. Toi, tu as droit au témoignage. Tu as droit à la fécondité. Tu as droit au mariage. Tu as droit à toucher l'argent. Tu as droit à la gloire. Na combo de son clic Massia na Nazareth. Nous avons pambusa pizula papa ou père maman ou alimingi. Nous avons pambusa ngo benangwa lubanao. Ko pambusa pizula papa oyo. Ko pambusa pizula mama oyo. Mais ko televisa bana na o news bazaki na kat na garage. Ba o ba valise ki bona ta prison. Ba fandi bambula bazela kalibala e yakate. Ba fandi bambula bazela kamukanda e yakate. Ba fandi bambula bazela kamabota e yakate. Ba fandi bambula basala ba démarche bana ba longwa Afrique baya kate. Bibali baya kate. Basi baya kate. Kolo. Za kofungola prison sikoyo. Prison nyos bakotisa bango. Prison oyo bakanga. Oyo bango benediso. Liko fungola ba porte à prison. Na fungoli ba porte à prison. Na fungoli ba porte à prison. Na fungoli ba chaîne bakanga libala. Na fungoli ba chaîne bakanga mikanda. Na fungoli ba chaîne bakanga mandako. Na fungoli ba chaîne bakanga mabota. Na fungoli ba chaîne bakanga commerce. Na fungoli ba chaîne on a la combo de Ismaïa Pé. Je donne la liberté ce matin. Je donne la liberté. C'est un ordre. Allez bimara siko. Na libérer ma balle. Na libérer mi sala. Na libérer mi kanda. Na libérer ma bongo. Na libérer gloire. Na libérer destinée. Na libérer ma commerce. Na libérer ma voyage à Bana. Na libérer ma voyage à Bana. Na libérer ma visa. Na libérer mi kanda. Na libérer ma visa. Na libérer ma visa à Bana. Na libérer. Na libérer. Je libère la maternité. Na libéré Bongo Libala. Na libéré Mikana la préfecture. Na libéré. Na fongoli ma bala. Na fongoli Mikanda. Na fongoli ma santé. Na fongoli ma dot. Na fongoli ma visa. Na fongoli ma contrat. Na fongoli ma CDI. Na fongoli ma permis de conduire. Gloire à Jésus. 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 Allez, reçois l'onction d'accélération. Avec effet immédiat. Oye tambola kete e tambola siko. Oye ozo kete zwa siko yo. O bakanga ki e fonga ba siko yo. O bakota ki e songa siko na combo de spécial. O bakunda ki e sekwa siko na combo de spécial. Oye lala ki e lamuka siko yo. Gloire à Jésus. Oye kufa ki e sekwa. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Bana kozo siko contrôle. Bana kozo contrôle siko yo. Zwa contrôle la santé na yo. Zwa contrôle la libala na yo. Zwa contrôle la mukanda. Zwa contrôle la nyoso siko. Allez, bana ko zwa contrôle. Bana ko zwa contrôle. Je prends le contrôle de mon mariage. Je reprends le contrôle de ma santé. Je reprends le contrôle de ma vie. Je reprends le contrôle de mes commerces. Je reprends le contrôle de mes démarches administratives. Je reprends le contrôle. Allez, bana ko zwa possession siko yo. Zwa possession journalero. Zwa possession tongo nyoso. Zwa possession pokwa nyoso. Zwa possession butu nyoso. Zwa possession. Oui, pas ko kene zwa possession. Pas ko kota zwa possession. Ya kozonga na yo. Zwa possession retour na yo. Na komuna iso klik Massia na Nazareth. Mi bana komi pambola siko. Pambola kombo na yo. Pambola makolo na yo. Pambola mosi na yo. Pambola ndaku na yo. Pambola badose na yo. Pambola bademas na yo. Pambola nyoso papa. Pambola mi pambola zako pambola kombo na yo. Pambola makolo na yo. Pambola maboko na yo. Pambola bademarche. Pambola ale na yo. Pambola retour na yo. Pe pambola kotika na kata ndako na kata journal lelo. Na kombo na Yesu Christ Massia, to plonger ma corps, ma âme, ma esprit maso, na kata makila spécial. Mais il n'y aura pas de confusion, il n'y aura plus de retard, il n'y aura plus de complications. Na kombo na spécial, tout ira bien na kata ma démarche, na kata ma bala la biso, na kata ma ndako na biso, na kokene musala, na kozonga, tout ira bien. Il n'y aura pas de confusion, il n'y aura pas de blocage, il n'y aura pas de rejet, il n'y aura pas de confusion. Tout ira bien. Na kombo de Soprik Massia, Nzamba Pambola Biso Basso, c'était bien moi, votre simple serviteur, le pasteur Bangui Florent. Nzamba Pambola Papa Crespe, Papa Kati, Pédiwota Bobimba, Pébalandi Nyoso, ya radio, télévision, Pédissoir, Tikete Kimena Kolo, et Bondo Kata Banda Konabiso Basso, Tomona Disusu, Lobina Kata Koba Matinal, ceux qui sont causés. Bye bye.